Kimbangu TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbangu TV. Molimo otolanda ye, tolanda, tolanda ye, ekangani molimo santu, ata mokili ekoningana ingana, biso se na nsima ya Kimbangu, ata mokili ekobaluka baluka, biso se na nsima Kimbangu, tolanda ye, tolanda, tolanda ye, kangani molimo mos, otolanda ye. Ezali kitoko mingi. Tala esengo mama Lukau azali kozwa. Kolela nyonso ezalaki awa esili na minute. Pamba te oyo euti na Yelusalemi yango elendisi ba mama, epesi bango makasi. Ba mama baza kosepelisa mama Lukau awa na ndenge ya moke te. Soki oza na nzela ya Nzambe, bisengo nyonso okomona yango te. Esengeli tolanda nzela ya Nzambe. Mutu na misala na ye oyo osalaki na se ya ntango yango nde ekolanda yo. Tala mama Lukau esengo modele boye, esengo ya motindo boye. Tomituna motuna, ngai nakozwa esengo ya boye, yo kozwa esengo ya boye. Tolanda nzela ya Nzambe na solo, yango nde kolongisa biso esengo oyo tokomona yango, tokopalpe yango ndenge mama Lukau azwi esengo oyo eza kosalema awa. Vraiment eza esengo mingi bandeko balandi, tokobombela bino eloko te. Maye manso makoleka awa tokotalisa bino mpe bokomona yango en live. Kuna na nsima ya kamera toza na papa Landu, kuna nde aza kosala makambo. Mwana moke bongo ebele papa Landu. Solo bandeko balandi, esika kolela ezalaki ebongwani esengo. Vraiment likambo na ntango na yango, likambo na ntango na yango, diambu ye ntango andi. Tolia tomela tosala oyo tolingi, kasi likambo ezali na ntango na yango. Bozomona ambiance ezawa ya kosakana te na ntina na mama Lukau. Oyo alonaka madesu akobuka madesu, oyo alonaka nguba ya mobesu akobuka nguba ya mobesu, oyo alonaka nguba ya kokalinga akobuka bipola ya nguba ya kokalinga. Yango wana ntango toza na mokili tosalela Nzambe na nzela bawei. Kuna vraiment na bawei okosala lisusu te, okende kopema, okende kosepela. Yango wana ntango toza na bomoi, ngonga ya kosalela Nzambe yango yo, yango yo bandeko na ngai. Vraiment tokobombela bino eloko te, bolanda ambiance ndenge eza koleka awa na kati na paroisse ya Delvaux na ntina na mama Lukau. Vraiment esengo eza mingi. Eya ya nkembo, alléluia. Izama nkembo, eya ya nkembo, alléluia. Tata Simbo. Nkembo. Bakaka sala basala. Eya ya kembo, bakaka joka bajoka. Bakaka bamatana. Lumbwe, lumbwe, lumbukina kwiza tata Simbo, citoyen galale. Alléluia encore. Lumbwe, lumbwe, oh, angale. Alléluia, akunde telama, akunde telama, akunde telama, akunde telama, akunde telama. Akundetelama, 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 akundetelama. Lumbwe, lumbwe, ongina kwinza takwa simbo, sitwayanganale. Lumbwe, lumbwe, lumbukinwa kwinza takwa simbo, sitwayangalale. Ale! Akundetelama, akundetelama, akundetelama. Akundetelama, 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 telama. Bakaka basalanga, bakaka basambilanga, kanti bavila kananga. Kanti bavila kananga. Bakaka basambilanga, bakaka basambilanga, kanti bavila kananga. Bana bena bana ba, kwa beto mayangi mena. Kananga. Mayangi mena, yenge, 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 yenge. Bakaka basambilanga, bakaka basambilanga, kanti babila kananga, owizi bwana, abana bandi kwa beto mayangi bena, kanti babila kananga, owizi bwana, abana bandi kwa beto. Yenge, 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 yenge. Mayangi mena, oh mayangi mena, oh mayangi mena, oh mayangi mena, 3, mayangi mena, 4, mayangi mena, 5, mayangi mena, mayangi mena, oh mayangi mena, oh mayangi mena, oh mayangi mena. 10. Balala, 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 balala. Mame, mame, ala. Mame, mame. Mame, mame. Mame, mame. Mame, mame. Mame, fufwe, mutamu. Mame, fufwe, ya mutamu kalinga. Mame, fufwe, ya mutamu kalinga. Mame, fufwe, ya mutamu kalinga. Mame, fufwe. Mame, fufwe. Mame, fufwe. Mame, fufwe. Mame, fufwe. Etukulala we, etukukende. Etukulala we, etukukende te, etukulala we, etukukende te, etukulende te, etukulala we, etukukende te, etukulala we, etukukende te, etukulala we, etukukende te. Bamama banza ya vimba tulanda tambiza ngudi ya longo. Allez toke. Bamama ba 1 2 banza ya vimba tulanda tambiza ngudi ya longo. Mama topepa topepa. Basi wanunga bamama yanza ya vimba tulanda kwambiza munzi ya longo mamba mwiru kwa musa kwa mitatu kwa sei kwa ya gula makase silwa pasi hey, mama mwiru Mama, Konyokwama ya mokili yondimaka yango, kobatela lingombo yo yondimaka yango, na pasi kosuwa mindo omoindo abika. Mama Mwinu, Mama Mwinu, zwa lokumu na yo, yo nde ozali mama ya mabota, kombo na yo na minoko na biso ekozala na bikeke na bikeke. Mama Mwinu, Mama Mwinu, zwa lokumu na yo, yo nde ozali mama ya mabota, kombo na yo na minoko na biso ekozala na bikeke na bikeke. Na bikeke nyonso kombo na yo. Na bikeke nyonso, na bikeke nyonso kombo na yo. Na bikeke nyonso. Na bikeke nyonso kombo na yo ekoyebama na minoko na biso, mama elewanga, yo nde ozali mama. Eloka luvwani. Yata ye diata. Ekilutombange. Ilutobanga. Ekilutunganga. Tunganga. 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 Ilutunganga. Tosi tosi sa Moria. Ekilutunganga. Kilutunga. Kilutunga. Enda ikwe. Enda ikwe. Yabifunda bya. Banokaluva. Pimba yebo. Banokaluyo. Akilukunganga. Basusu basili kogoda bikotakota mpona koluka Nzambe. Mangomba mangomba matondi na mokili oyo bazali koluka Nzambe. Tolingi tobanda programme na biso. Programme na biso ezali boye. Tosalela biso mpe matoi na mwa ngonga tokobenga tata mote. Soki mate esili, oyo akozala na mot ya oraison funèbre mpe babiographie azalaka prêt. Nde soki mate esili tokobenga ye moto ya Sima nde tokoleka directement na ba depot ba jet de fleurs oyo ayaki na jus na ye recueillement. Soki kuna esili bandeko na biso ba scoute mpo mama pasteur atiki biso bien ke azalaki mpe koyemba na jeteki azalaki mpe scout. Ba scout bakoleka mpo na cérémonie na bango. Après scout nde ekozala responsable ya famille akoya mpo na mot ya famille. Soki mot ya famille esili nde bambuta bakoya mpo na koclôturer libondeli ya levée du corps mpo na bokei na Nkamba Nouvelle Jérusalem esika wapi mama na biso akokundama. Tosali mpe rappel na baye banso bazali awa, soki ta mosusu olingi besoin ezali, ba mama bokokende na nsima boye, mama azali kuna koguide bino na ba latrine, ba tata bokiti tout droit boye. Toza na papa na biso moko aza kuna scout akomema bino na ba latrine kuna. Ya suka nde baye ba baza na ba jet de fleurs na bango bakoya kokomisa kombo na presse na papier, mais toyebi ete tokobandaka mingi mingi na libota esantu famille sainte. Soki bandeko bakomeli biso, mama bakomeli biso, nde famille sainte ekobanda mpo na depot ba jet de fleurs to recueillement. Nsima na yango ba membre ya cabinet ya tata mokonzi ya bule. Nsima na bango nde toza na ba membre ya collège. Collège soki aleki, toza na ville na ba commune, pamba te toza passer communaux oyo baza kati na biso awa. Nde bandeko botikali boya kokomisa kombo na presse ami et connaissance, ezala bobokilo oyo bakoko bokoleka awa na presse. Toza pe na bandeko na biso ya 3 secteurs bakoleka, afki afki pa koleka na ba mama veuve, po mama pasteur atiki biso ye nde abandaki kokamba ba veuve. Ba veuve pe bakoleka, après bana mandombe, après ba mvuma, ainsi de suite. Nde tolobi oza na jet de fleur na obeji okoleka na presse, bakoma yo na papier oyo. Nde sans plus tarder tokobenga papa inspecteur national papa révérend Landu Malakidi Mbuto leka pona maetali matei. Okombo ya Tata, ya Mwana, Molimo Mosanto, tozala na kimia. Tolingi topesa na mayele mpo biso mpe lobi tokozala lokola mama Lukau. Tosengi na moteye ya nzembo aleka na liboso. Nde mama reverende Mbelolo kuna na collège, chef de département social akoya kofungola biso libondeli.